Mbote Nabino, Bandeko Balandi à Image à Congo. Oh, merci la fidélité Nabino, na Ngamoko la patronne, pourquoi pas, na émission Nabiso ya Boyebi, émission na ba Mikolonio so coin du courrier, so keye, c'est que peka na makambo. Donc coin du courrier ya rapambate, eza émission Nabiso ya curiosité et pas iwapi biso ba curieuse na ba curieux, o ba vandi na ndaku, o baza peut-être na sima caméra, hein. Bazo linga pe baye banini mama mokambo rotumbola suli lo nazanga mokote nde na kaka kubanga mokote naza déjà na plateau bolobaka bokoma ba émission bino mbaye mbatia mo poani oh mais aso na biso pe biso moto ngato bandonga bemba mo na bandaka émission na invité mbala moko papa Charles Lunda za invité na tongo le poto lo batala ba makam ba makam ya minene wana nazana papa Charles Lou ba belinga sa alox ya une maman azana Suisse alobi papa Charles Lou alinga sa alox to ndenge nini bonsoir bonjour bonjour ma sœur bonjour maman Kamzambe apambola yo pe apambola maman na biso wana ya Suisse maman na insisté makati maman kamya yo bana na papa Charles nga comme roi pasteur wana akalinga ba suki ya tiara boué je crois que d'abord premièrement na sepelaka pour bato balande la kabiso ça vraiment c'est une bonne chose so ba holande la biso c'est très bien mais nzambe ndenge ya salanga bandeko ebele bayebi yango suki na ngai eza ndenge nango do soki kaka ekoli même soki eza moke kaka bakati ngai okomona makambo esalaka soki ekoli kaka ekoma ebele ato zui peno ke nango liboso esalaka ba groupe lingami yango moko soki lobi ozongisa yango na nsima esalaka ba groupe lingami donc bato oyo bazananga bayebi biso to ana temps wana te ya kokende kozwa plus ba artificiel ya korendre yango na suki non donc eza ndenge na yango soki ovande otuni même bandeko bazana ngai même bandeko to sambela balela balobi atolela suki na yo malamu ya na mwana mwasi suki na yo donc nyonso ka biloko esprit to se ba bangi ka wabi peut-être suko pe makamula kati ko mambara malenge belo ka lobo ko ya makamula ngo pe na makamula dimension to zo kendeleza dimension ya kosimba kisite niveau na beka makam oui niveau ya connaissance oyo biso to pesa nganga kisi ya kopesa note toana oui niveau ya makam to traité donc tuna ba pona mibeli de Dieu ba avandi calme bandi ko landa akoyebso été mwana mobali innocent en tout cas papa Charles Lou aza innocent na makambo wana en tout cas la maman na sur kozui motuna tellement zaki curieuse oyeba pourquoi suka papa Charles komi boye donc nga kuna tsaka ngata kati donc vous avez vraiment mis sur makasi ti okomi wana na lelo ndenge papa Charles alobi eza ndenge na en tout cas lelo to le 19 septembre le 19 septembre il y a le lot na ngana loba et ça le une année depuis bandeko na biso oyo bazalaka oyo ngapi na ponga pe na zaki na kati ya to zaki ba victime ya marche moko esalamaka na Congo ambala liboso po congolais azongisa sous conscience azaka na okala keno soki likambo ezotambola te tobima na balabala tosala boye en tout cas ezaki mwa makambo en tout cas biso pe tokende tomona bakoloba nini rassemblement bakosala nini en tout cas inane lelo batu bakufa ngamo pe nazalaka onga ko babetanga caméra kenda tina tomaki na surco ezaki pa matina carte na ngai ya la carte de journaliste mais pour ça beto mbata carte le wo fingai to ngamo nazaka na moni batu bakufi na moni bato bazaki ya bazwaki mabapota papa ça le na ebité inane koki lelo la mémoire batu wana eza même pas commémorer que non lelo batunda batu wana bakenda babima pe ba martyr tout à fait ma sœur ya liboso to pambola kanzambe mosongi pe mobateli na biso ya mibale nzambe apesa kimia na ba famille ya ba victime c'est-à-dire ba famille nyonso ba perdaki bandeko na bango pona kobundela mboka malgré bazalaki pene ya ba opposant moko expiré opposant sorcier opposant mercenaire et on a beau la subilo tout à fait ndé une police mal formée indiscipliné de Monique yo ye no ko filmer événement mais policiers azonyo kola yo tout tu a botolo ne blo nyoso zali indiscipliné alors ce qui est fait que bande kona biso bakutana kina biloko wana mais kanda nyonso wana de besprit wana basangana ki balobi lokola ba ordre nyonso utaka na grande puissance tikato kende okwesela bango mbula tokende okwesela bango mopepe tokwesela bango moto ndio yoki ke Houston na Florida bakutana kinango donc kanda ya makambo ya septembre wana
nde na septembre pe nde armée wana esanganaki nde topesa ordre basaka na moke na Amérique kala te baokita pe na France. Alors retour ntango ekozala koto ndenge nayebisaka bino ke pouvoir ezala lisusu te bozala na bino kimia pouvoir ezala lisusu te tozokɔta toujours na phase mosusu oyo tozobenga phase ya éliminatoire. Donc kimia oui kimia na mitema ya bandeko na biso pe bandeko na biso wana boyeba yango ke nzoto nde ekendaki me besprit na bango fo ezonga baza na position ya défense me besprit na bango ekozonga esepela na kati ya Congo tout puissant parce que makila na bango esopana ipo na Congo makila so memba futa ba 5 minutes ba famille babenga bango bozo ba 5 minutes ah oui na biso bana na nzambe mbongo c'est rien amia moto ezali mais bakangi de esprit no kama yo kufi pour la cause moko be bato bafuti mbongo wana po kitsa mutema aselanda biso bato bazwa mbongo wana ezali bato na lokoso donc on livrer te mwana non na 5000. Alors les politiciens sont des sorciers ka bambongo yo bazwa kaledi ya makila bato bayiko zongisela bino bozu yango soki ngai na okoka kozwa yango te parce que pana biso ame ya motu ezali très coûteux par rapport ya mosolo. Donc voilà pourquoi soki ba famille bazwa ki bambongo wana ezali ndenge mutu mwindo asepelaka moninga na kufa ya tikala na radio kutimi ya biso bato mwindo yebi yango eza na baluba bangala bakosepela ke moninga na bango amoni passe na kotonga ndako akufa batikala na ndako ndo moni tina bazwa ki bambongo wana mais sinon mbongo wana eza mbongo ya kozwa yango te. Alors l'esprit wana bazali baza vivant bazo bondela mboka ti tozoke na suka pe bakozonga lisusu na ba foyer ya Congo pour que ba se retrouver na bitumbo bango basalaki. Toi na messe na 16h lelo na Notre-Dame l'église catholique eza distraction l'église catholique a participé ki na kati ya makila ya bato wana ya le 19 ya ba le 19 septembre wana ye hotel na ye na senango ezalaka makila hotel na ye za makila moni tina na lataki rouge yo moko yebaki te na lati rouge na yeko kitapona makila bandeko na biso sopanaki. Alors église catholique na base na ye na se wana eza makila tango bato bakufaka ndenge wana esalaka ye bien ndama makila tindaka na Rome tango akaboli na ba paroisse na ye po esala force na ye. Donc messe na ye wana ezalaka messe ya distraction parce que oui eza messe ya distraction yende kasi hotel ya bonganga qui encourage le mal parce que comment un opposant un homme du pouvoir oyo a détruire bato oyo a nyokoli bato na basale na insécurité na ba pasi bato ba souffrir mais dès que moto wana kokufa église catholique le bio ba ke ko sale prière ake na kimia comment moto ake na kimia na seke no mora seme yango biso na temps de variant to loba ke moto modèle wana to ko sale la ye meste to ko koma pe na matanga na yete et oui to koma na matanga nende ba politicien de ba sa matanga na bango to ke sala te ozo banga nyo yiki no mamna loba matanga bino ko ki te ko ya a rozala wana na ndenge wana te aner ko to bazala na réunion moko contre ngai to sito mona kiango na butu to sito mona kiango réunion moko contre ngai siko soki lobi na kobanga kokende sika wana kasi malamu pe oloba na ke bima kasi bima mboka kende bana na Brazzaville fulo est-ce que robima na ngai tina kobima basa ipo mekana tondima ngana kobima basa mekana bima na tondima na nazo résoudre na problème ba passeport na obima na passeport ba oboya Olandi Olanda ndi ma grandeur nanga na passeport oyo te bazo ko tona na frontière to ke nango donc batela visa na miso la déjà bien na zo psoke na kobima na passeport oyo ngana sana nde yango na okende Europe Amérique Équateur na Angola na Centrafrique en tout cas parce que ndeto na bando zonga na makambo ya bandeko na biso catholique donc tango bato bakufaka wana ezalaka na profit na bango parce que base na bango c'est le sang donc makila peuple wana bango bando sepela na yango preuve tala ba passe nyonso bato amonaki et comme na le 19 catholique ayeko dribbler bien donc sepela katema mokambi un jour nzamba permettre ko za le sona mabelite ozo sepela batombola yo o ba memi o messe moko na catholique donc atawa la moka mais ko sengela mowe ta okufi to zwaki bien avant temps ya robongo la motema te tika biso to sengela o pa nzambe mawana yeki kuna ezala phase moso ezala lisute kuna ezala la phase moso yango lisese moko grâce tana lo ba grâce et Christ grâce à lo ba ike ba pesa lisese moko ya pauvre Lazare na riche
tant baza wa vie mosus tant ba côté na monde spirituel riche abando senga vraiment bozong Salazar akende koloba Abraham balobi que te kuna ba Charles Lo bazali donc ce qui a bongi c'était est-ce que yo sozui visa wa te batana passeport hôtel mandeni que se retrouver na France c'est ma camion se kolekela yo basali ma camion sawa ba pesi yo visa na yo koti na aéroport contrôle si minzelo okay nzela ya lola pesa ndenga donc wana bayaka ko sala wana ezalaka distraction oyo yaka komona wana bake sambela pona ye eza distraction pe basala kango pona kozwa à des fois kozwa d'esprit ya bato wana po ba utiliser ye bango lelo mais baza ba martyr quand même bandi pe lelo te makamo papa sala yo la so conseil lelo oui ata mbato ba kufi ne ba kufa ki wana soki par exemple moto akufi dans le Seigneur tokoya tokokomisa nzambe soki moto akufi dans le mal les bons hommes de Dieu bakoya bateya po batal sabato batikali babongwa bon soki pe tokoya na matanga na relation familiale toyebanaki na ye ou makamchebe ya sala nde toke na matanga mais soki eza na bamatanga mosusu akotia lokolo te eza lekolo soki ezwa bilakeli mabe oketia lokolo na bamatanga mosusu nete bamatango ekoyela ndeko kala te yo oketia makolo ndenge ndeko nini wana omoni sikoyo non si yo moto so na yo eza na bamatanga mosusu akokoma te eza na bamatanga mosusu invitation eyena okeyemba te mais bamusicien na lokosa mbongo matanga to bakendaka babenga musicien moko akende na Angola po ba présenter mbongo akende na Angola moto ainvitaki Kacher moko bo yebi kandenge ezalaki nga moto na nzambe biso na bango toyokanaka te Kacher invité yake ya beti sima mbongo kozonga ezate mbongo kozonga ezate Kacher a roulé bango alba komo lukanisi sana po musicien zone pona miso komona ezalaki te pe lokoso ebaki na koleka voilà en tout cas vraiment technique ezalaka en tout cas monsieur aza ma caméra bébé monsieur aza ma caméra sunganga kaka ekosalanga bien makasi ndenge pe lelo eza tozobeta lisolo ya passeport ba passeport na Congo lelo papa Charles Lou tozaki na ba passeport moko ya liboso babite il faut changer to comme na ba semi biométrique to sali makasi po passeport vraiment ba 250 mata surtout so yebi ko kena anerte ba babangaka po mutaki ne baki yemo ba tout okele wapi le côté neni wa congolais poko taka na faire trajet zo banga nini tango luka ba noko na tema wana donc il y a ba 300 donc katila ba 300 na ba combien ba tu bazana ba passeport non expiré en cours de validité exact dans un passeport on a gagné en 2015 2017 de l'eau 2 ans après bah boyer faut changer passeport faut changer passeport pour tous avoir passeport biométrique oui n'habitez pas ça tous avoir congolais là va médecin n'habitez ceux qui ici un bon passeport ou tout changer n'habitez sur professeur ba no time ça n'est biso to changer sur passeport est-ce que tu regardes pas changer ça namoni. Merci. Nous avons révélé le comment très capital, très important. Maman mokambi bande ko ba olandanga bayoka. Pe bazo message yo ba pesa ba congolais mosusu. OK. O monde na okanga Bible koto. Ndenge pe constitution ya mboka na lola ekangaki déjà bokonzi ya kabila na bato na bakangaki. C'est-à-dire quoi? Kabila na bato na ye nyonso na bopoza ya tango na ye nyonso basi bakotsaki bango na kati ya coffre fort pan bakangi c'est-à-dire baza lisusu na eloko ya kosala te na yango bazosala biloko oyo ezalaka te na mokili ezalaka te na mboka bazali libanda ya ngonga basila bakauka mayele na motu ezali soste. C'est pourquoi Kabila tali alobi bokonzi nange esili nye nazali soni loka kosala te pona nini ba congolais bazo agir te nga moko posa kolongo ezali mais ba parents na kangai na Rwanda na États-Unis na France bango ba otinga makanga na zala wana bazolinga vina nge suka mabelo kola ya Kadhafi esuka mabelo kola Mobutu wana Kabila zo kansa tango bando kansa na zalaki esprit na nge zalaki ezomona ndenga zo kansa
alobi mena na kosala nde pona lo nde abando créer ba problème pour que ba congolais ba tomboka ba agir as occasion na ya kobimela congolais tomboka na passeport silanda ngai Kabila kosala boy ba congolais ku Kabila kosala boy ba congolais ku Kabila kosala boy ba congolais ku yango Kabila zo multiplier kaka ba pasi pour que ba congolais ba agir as occasion na ya kende ko pema aluka moya ko gérer mo mosola zana azoluka moya ya ko bima na maboko ya bandoki ya ba mercenaires français américains na bandambo yo ya kota est nde problème yango voilà problème boso kutano passeport o insécurité o kolia o salaire azakuna te po azoluka moya yake siko moya ye ko kende ezali bato ko tomboka est-ce que le gars va tomboka pete papa ça bato bazali banda baza ba résident bazala na passeport congolais obligatoirement faut bien d'avoir changer kasi tango asali eloko wana il faut que diaspora nyos bisika bazali ba tomboka wana si bako tomboka ba marche ya ba marche te ya pamba pambo bobenga ba marche pacifique et bandi lelo ba marche ya ba bilombe et bandi lelo papa ça vous comprendre awape de même alors et sambutu mbutu wana partout de gauche à droite tant bazo que ne réunion ya New York bakongolais nyonso bazwa ba avion tout so ipe bakotindela nga billet to kende kuna na wapi na New York tant to koma kuna na New York to yema kam to kosala alors sommet ya New York wana faut esale maté à cause ya nini ya bakongolais ba de gauche ba yé sommet ko zalate pona dossier ya mboka Kongo Kabila zulu occasion nini atika makambo yo po nzambe nazo yebisa yo ke azolala te banjelu bazako ko tongisa yo alors lokola côté pour sauver le bikebo na longo na volonté nanga bako sacrifier yango azoluka bimla po ayebisa ba peuple ndato moka ki yango nga na longo siko bino tozebisa bino na modèle nyons bozolinga koyoka donc papa ça yo zotina la population la balabala to le babo papa Chalazali mamokam papa Chalazali très clair papa Chalazali sauveur papa Chalazali l'homme du temps papa Chalazali kokota na kati ya pensée ya bato apesa yo makambo eza na kati ya pensée ya c'est-à-dire constitution le monde spirituel na président de la république ye moko na batne ba otinda peuple ba agir pe bango ba longa na maboko ya ba umbu ina jepsa po bato ba longa na maboko ba umbu ba sala bino biloko yo ezalaka te espace ya bato na vie ya bato ba congolais bazon dima ba condition wana mama oyo ezalaka te mais la condition de on dit maintenant papa Charles peka ana Congo oyo memba nyama na zamba bakolinga ngote mais vous souffrez ce que papa Charles souffre papa Charles c'est un homme spirituel qui supporte tout biso to yeli bino nde tozo tindika bino pour être des hommes bino bolingite est-ce que mon ba congolais baza wana ke ozwa l'exa d'émission papa Charles est-ce que c'est vraiment la meilleure solution pour la solution tozo luka ça ko biman bana oui les business c'est donc oya lelo ina ne bato bakufa te bato bakufa pona ni Frank Diongo ata na prison zalangai Frank Diongo nzambe abatela ye c'est l'opposant ya tango wana te tango yo na opposant te papa so baluka maloba nzambe abatela ye pas na question ko mi ivre non ngai na lobe eloko moko tango na lobaka kutino ndeko moko lobi me kutino wana azali mobulu abasi azali na bakisi na lobe eloko moko na lobi na lobaka kutino te na vie ya kutino na lobaka kutino na penser ki to kwa bimisa sauvant le Congo yango ti lelo batnos ba oluka yango monaka même bateau yo lelo a inventa motuka asana mabe ya sala mais à cause kaka ya motuka servir bateau abima champion c'est ça le problème que nous avons yo kanti que lelo soki Joseph Kabila la mère Mende Babo Shabu et Kirwana babongoli motema babi bazoli kanti ata ndambo ya Kadhafi bazoli ndambo ya penser ya Mosé bazoli sikoma ba message attendre vendre bazoli penser ya Mao tozobima na boumbu balusi les dos bali bon biso poto bima na bakisi to kokate papa Charles ozala liboso contredire bato po bazo indépendant balinga bango te pona po baboyi ko bongwana balingi baza égoïste baboyi ko bongwana. C'est-à-dire quand je parle de comme ça le bi allez mon loto azaina moi c'est moi bela ki liboma tango ya kofi de moi sona yeko bika c'est qu'on a tout na moto wana et bon so moi sona na gendo simba bwa contre allez mon loto yoko yeba ndeni do ezaka ga le azaina kisa kangai moi sona de tango kofi moi sa biki et bon so gendo simba bwa nzama pesi punition quand je parle dans les mon loto na mona
message Eden nazomona nzembo ya moto c'est-à-dire lemu loto na suka ya histoire c'est ça Papa Charles bato ba comprendre ka biloko wana te c'est comme aujourd'hui Papa Charles na nyonso azosala lobo wanga na ibo comme bimisa Papa Charles na bozomona pe azalaki boye bomonte azalaki na pochette bomonte mamu kamelata ya lamba rouge pona zate baloba tangu na zawa tangu ale azali nani journaliste atuna yeke yo zaina mwasi mo kabela liboma non bato ba yabite ya makambo il y a des choses aujourd'hui motako ya betelio obengi mutu wana nakopesa un exemple na lobangwa ndeko moko avanda nanga un proche oyo na pesi ya kolia na pesi place ya kolala pongi en complicité na mama moko mama wana zena nyongo nanga faut devoir nga $900 ba monter stratégie o Papa Charles alinga viole mwana nanga pona azong sala pona mbongo nanga ba monter stratégie na mon proche wana azui mbongo afuti ba journaliste oyo bazosala émission nanga OK bozwa mbongo pour que nazana makamna lo bana Papa Charles boya kosala émission bake basala émission lo Papa Charles na bomoni azana bakisi azana kindoki alobi après ba journaliste ba tuni question alobi liso Papa Charles nanga mona formaye de ba journaliste ba tuni boyo muto pesa ke kisi na kindoki umuna akoti na kati ya confusion émission na nazana ngo ba journaliste wana balobi no to vana Papa Charles to mona mabena ete ba tuni pourquoi etindo sa l'émission alobi on azana kanda po alongola ngana ONG moko boy osomona ke l'homme a dit des choses pour na kanda ya ONG or ONG azoloba Papa Charles moto akotisiye na ONG ya bato oluka moto apesiye alombongo ya bato ya ONG yango bato ONG balongola ye sans kutu avinanga ba regretter ka pona nini pesa biso moto ya boy alors kanda ya moto na mabe ya sali aye ko vendre basali kita ba monter to sala boye po ba nyokola Papa Charles siko lelo eloko na so Papa Charles akufi yo tunake moto na te moto wana yeko betela ba clichol ba Papa Charles était comme ça tant que ça vivant boye la biso ba question nyos OK to ko répondre na ba question nyonso mais ndeko ale ake asali musala kitoko na miso ba miso ba komolo azaina sida abilaki mabelanda bandeko wana non bakosala na bato te na yebisa bandeko ke ne cherchez pas conflit na bene na monde spirituel ya yemba gege quand bato comprendre que na yepa yemba gege l'autre côté parce que tout le monde croyait qu'allo moloto ana lola ana lola zela na yebisa ngana monaka zela na yebisa yo soki ayemba gege OK et l'autre côté ayemba gege mais zo ale moloto na gego bino boyebi nzema ngope na yokanga nante bokopesa nzema zo ale moloto na moto kitisa moto yaya zo album wana zo message Eden tala ba message wana yebi sange za ba message ya diable to ya nzambe bino kosa no message nzembo gego nzembo satan longola biloko na yebi sa yo loko moko bato ya politique bazalaka bonso mutu atie bango panzi likolo na suka bakomo fabriquer ba rubrique omona ite bato ba musicien bazale baleki ale moloto bien sima politique coincé baleki lisusu te ale moloto bakomo changer langage bango moko na ba ministre na bana oyo akota ba serrer ceinture ale oyo alobaki boy oyo na émission mosusu aye ko changer alobi boy akoloba koto akufaki na ba produit toxique kaka ye wana aloba akufi na ba produit toxique donc c'est le poison aye ko zon po ba serrer yo to ko bomayo aye ko zon mais ba lokola biso ba sauver na lobby vérité to yo brakenga arme na changer na ko changer te c'est ça le Papa ça c'est bon mais peut-être Papa ça dans un niveau même à corruption on a le nez baye na ngote donc nazo ebisa yo peke bato ya corruption wana bisika bazali ba obanga te ba mo ndeki ba luka ne niveau no siko na yebisi 10 000 20 000 te yete na yebisi et déjà ko ba bazuluka ba 200 000 ba 300 000 na yebisi yo ke 200 na 300 000 les a paix tala le problème c'est quoi na yebisa ka yo ke bato bakoka ko bongisa te po bakota na pouvoir sans vision 200 000 na âme nanga nini eleki $1 million na âme nanga nini eleki bazo kemba po bakota na pouvoir sans vision opposant nini yo yebi na mboka oyo ya présenter vision moko c'est pourquoi aza prêt à quoi na corruption opposant nini yo yebi na mboka oyo sanga ente la présenter une vision ba congolais ba kolanda lokola vision ya tout puissant Congo tout puissant
yebsanga une vision opposant moko to moto pouvoir moko yebsanga ye azate bakota na bokonzi surtout ka pe ayi ko se retrouver na bokonzi ngondeni tâtonner à la place ba même ba mais papa c'est des qui la spiritualité pas une au côté de membre politique olobi c'est des qui na outil la spiritualité comme un membre politique pas mais parce que politique na biso nazo tika te kiti ya spiritualité pour na pas la mission est ya ko installer système spirituel na politique na biso eloko izanga pour que ceux qui attaquent mo kambe yo kotika na bokonzi na biso tu vois d'abord les Congo na kati ya bokonzi na biso mo tazu bokonzi mona kana étranger c'est pourquoi ba continuer ba sungana na ba étranger alors il faut que son système tala to botami na Congo OK au changer nationalité OK au changer nationalité ma soeur au botami na Congo au changer nationalité comme américain pas au long une élection comme président de la République il y a Amérique donc esprit américain là tu au Bosani Congo besiko uta donc système trône na biso ezanga iloko moko alors tozo to imposer bonzambe ya Congo na kati ya état ya Congo après ça aussi bokonzi alors esprit ya Congo ya nzamba Congo lati yo omona nan Congo na ba frontière ya Congo na ba citoyen ya Congo na biloko ya Congo c'est système ngo sans papa Charles na présidence moi ici mbezate sans papa Charles na présidence et ko simba soki bozali na un autre sauveur ya lolenge wan mais na minito yo ba homme spirituel na bino nyos bazaba homme spirituel ya loi boko se retrouver te papa on nous ça là déjà classement yo mo sans bateau ba classer aux meilleurs aux premiers ko classer déjà yo ko classer nga ndenge ni soki nga moko na miyebite ba classement o ba classe ka bato o classer mon 5 kasi berere yango wana bozo classer monto 5 monto ye moko 5 boye baye boye yango na lobaka mobali état d'âme pasteur de état d'âme est-ce que vous comprenez on a lingi métis miso ezolala métis nde état d'âme okomona libanda ozio tena na kati kono vivre ba serpent siko yo nga moko na miyebi ya koleka wana checking état d'âme c'est pourquoi okomona bazo kumisa pacificateur ye moko omona beloge ba pesa kabila na mboko est-ce que beloge ba pesa kabila ba kamere ba pesa kabila tout le monde ba pesa kabila eza yango ba Congo ba vivre c'est le contraire c'est-à-dire mo konzi état d'âme chef à partir d'état d'âme. C'est pourquoi bon vivre ba échec à cause de kolanda bato na apparence ya maloba na bango ya libanda. Hein? Qui n'a pas voté de Basile na kati mboka o? Qui n'a pas voté? Nani a voté été? De Basile. C'est quoi esprit oyo ba voter là qui yango ne ba se retrouver na yango? Bato ba se retrouver na yango te. Bato ba se retrouver na yango te. Voilà pourquoi na lingi ko talisa yo ma mokambike nga moko fona miyeba d'abord ozo comprendre alors oyo na miyebi nde na ko se présenter pa ya ba nde ba ko la convaincu na oyo nga nazali c'est tant obima fo bimana eloko yo moko zo miyeba wana peut-être ça conviction c'est pas obimika yo moko yo zaka meilleur yo za likolo ba ozo sobaze eloko te nazo yepso minimiser ba ningo zo monter non donc vérité ba bobenga ngo ko minimiser ba ninga tango Christ aye a présenter grâce comme il faut ba pharisien ba lo ba ka zomi l'accent au mona bato pam ne ba on yokolai c'est ça le problème mais ce qui ba congolais ba comme na niveau ya ko comprendre directement que ye yo sauveur na biso to zala na yeto simba nde ba yo comprendre retard zomi l'accent biloko to pesa bino yeza biloko ya to zomi l'accent biloko a grandeur mamukam eza biloko ya to zomi l'accent et bon so ki to mi l'accent c'était ba américain ba mi l'accent na Corée le président ya Corée azana ko mi l'accent azozwa ba bombe na ya zo betango aolaksa ba américain ke na za mobali ba américain pe na tour na bango ba zui ya bango ba tiena mai ba olaksa siko na mokilo so to mi lakisite to laksa ba français te ke to zape mi bal bobo ko mi laks siko to kozala na niveau ni yango foko na longola bande ko na ba luba na longola ga yer mo bande ko na ba luba oui to ba mi lakisaka oui po ba mi laksa je vous dis la vérité pour ba mi laksa et mo na longola ga bango pour bato ba linga to mi laksa te bo biloko na za na ngoyi soki na mi lakisi te soki na bimisi yango te siko ba congolais ba obika nde ti ba congolais ba obika na ba o ba roya
bayi que non maman kameza papa Charles pour mon moi boye bayi que maman Kingani maman Tina bayi maman nani ouais maman Claudia oui maman Claudia avec azarana papa Charles metal yo zo le baté mutu ye moko vi na ngamo ko comme témoignage tala nazana discipline moko nazana ngwawa ya ko zoazoa te ba témoignage bato ba okutana makambo na présenter eza discipline anga te même biso de croire ndeni la mele kamna yebsa le montage to ndi matam kem et to sala ka montage te soki aucune église ya frère Patrice depuis qu'il est frère Patrice a sala pe ba miracle on nzamba sana nzela na ye otuni muto ya za fanatique à frère Patrice te azali naître vérité que qui est papa Charles akoyebsa yo ke c'est l'esprit miracle azali na quatre église esprit parole esprit miracle esprit sanctification esprit connaissance akoyebsa yo so que za fanatique te ya frère alors otiki frère Patrice le bapona yo mo ka ya zo le bati to tiki kasi naso kende no be tapete ndenge to kutana elombeti to ye ezana mama moko na personne exemple auti Hollande aye na photo mwana liboma to bondel na photo mwana kuna abiki metango alongwaki ake na église esika na utaki bayebisi ke ndenga za wana nzamba osalelete nguya biso bato bando pese nguya mama wana chete mdeko na loboto kene na baye to bondeli bo pa kuna moto abiki balobia biloko bato baloba iza haine na jalousie tozana bandeko ebele ona kotanga bakomba wateke amona kiboya alors eloko na koyebisa yo ke biso to yete na système ya bato ya réveil to ba système osus c'est le plus grand miracle on a affronté zali à Congo tout puissant le plus grand miracle est à niveau de connaissance na zo pesa bima c'est pourquoi Christ a la vie éternelle c'est ce qu'il te connaisse toi le vrai Dieu bobando la vie éternelle nalol Christ a changé le système vie éternelle c'est ce qu'il te connaisse la grande connaissance na zo livrer bato na force na quoi oyebi combien de gens moto benganga lobi papa opesinga espoir na perdre espoir na mboka nanga na la candidat espoir il y a niveau il y a connaissance il y a niveau il y a message autozali ko pesa bato pe il y a des gens balu papa il faut postuler baza d'accord na yango eza baza d'accord papa Charles oza sauveur na biso esengeli au postuler donc mamo kami mais ngana landa papa kiziamina na TV déterminé naza déterminé na détermination na papa ça na landa papa kiziamina na TV do na lo bango boy na image ba moko oui azote azolo ba bibolanda ba politicien te bango no so sala ka puna libunda bango ngamo ko na uta kuna voilà siko yo yesa suyo ke kuna lo no ke ça. Merci beaucoup na pesi ndeko nangai Kiziamina c'est un grand frère na cher na nzoto c'est un grand frère na nzoto na pesi ba mbote ebele ancien peu na expérience là le temps oui moi je suis d'accord na zate bato ya na ndenge ya temps selon bon motu mais na spiritualité Christ a yebsa ba yuda ki aza plus que Moïse ba yuda ba chatem Christ a yebsa ki aza plus que Abraham ba yuda ba chatem so zu ba image nyonso ya papa so cheli grand frère nanga Kiziamina o cheli avandi alandi na yebi azalaka honnête akoyebso ke oyo mokolo nanga akoyebsa oui na prouver yango pourquoi même ba avec mokona soki bon mutu elongo lolendo ba frère Patrice ozu ba image papa sa oche ba koyebso ke oyo mutu mosusu oyo il faut biso to landai mais soki bon mutu na lolendo ezali ba osala sala bo biloko ya religion alors na lingi koyebsa eloko moko papa Kiziamina et pasteur na réveil évangéliste na réveil or évangéliste na réveil ezali grâce à Fongoli Nzela ya Mosala vous comprenez donc na temps ya grâce siko tala papa Charles azali moto azo pasola Nzela ya temps de vengeance po bat moso bazwa mosala siko o comprendre le cambon o comprendre niveau le cambon c'est-à-dire o zo net le momba na mboda gizeng o classer bango esika moko o mona ndenge ezali c'est-à-dire que papa Charles azali mo pasole Nzela pour ba pasteur ba kota ba évangéliste ba kota voilà donc différence yango alors tant wa lobi a uti kuna moni makam lui papa Kiziamina est du réveil OK azali ko copier message à grâce pour ater église ne la puissance ezala c'est pourquoi kutani amoni to ya kopesa ça mais papa Charles kota kuna te mazomona o comprend différence biloko na te ya na kota kuna te na vanda pena ba politicien te pona te ya ke na yoka ina politicien
papa ils amènent à côté à monia une expérience mais ngana za kuna te mais non mon en Amérique non mon en France non le ba makamlo ko na za na kati ya Maison Blanche boko banga niveau wana c'est bon banga niveau ndé to ba prophète ba mona faut le mosakola to za mon ngapela la na buta ko mon na makambo tant le mrata oza la prophétesse c'est mon leni déjà oza prophétesse wana don wana ndambo a don na dénominateur commun on nzamba permettre que moto nyonso na boto so lali akolota bakotal se makambo ko ya lobby ya mabeto ya malamu mais ministère oyo comme il kamosos législateur moto sa la loi pour apesa bato akitila bato loi wana kuna okoposa na te mamuka kuna okoposa na te donc tant de vengeance c'est ça tant moko eza moto mai na mupepe sangani siko moto mai na mupepe ngo papa ça le tout comment ça déjà na suka pour le vélo na ba mikolo to ça la cabo mikolo vraiment mo supporter biso ngongeza vraiment ngana technique boni ko sombela la caméra te mais je pense que bande ko ba comprendre pourquoi ba passeport oyo ebimi pourquoi ba passe zo se multiplier c'est ça like ba combinaison ba luka occasion ko bimela pourquoi na basimi bango na zolo mais en attendant papa ça la vie eza ndenge nini en attendant mais en attendant ezali ke bande ko bo agir mais bon agir moto aza en France toi bien ya ba okangi de passeport na aéroport mais parce que bande ko ba occupé te ceux ba tchaki moyen agir ezali ke tozo se déplacer te papa son 2 ans ça le concert yum total la Maison Blanche mais ozo coordonner mam na molili et bon ce que makambo comme ba congolais ya maboko boye ba bana mbongo ça ngana na mbongo ça passeport msute c'est-à-dire tozali na ko sala analyse moko kitoko sur le plan spirituel siriango ngana lobini na lobina ko sa déplacement na passeport nanga cela signifie quoi c'est-à-dire na zolba ke ba congolais batikala na ba passeport wan ba bange lokote alors ba kesomba ba passeport wana te tout simplement basomba ngote les problèmes ça mais batika ko banga basomba ba passeport wana te to tikala kana ba passeport oyo alors soki ba ambassade ya ba mboka wana et boy biso na passeport oyo alors ba congolais ba yokelanga baya to koma na ambassade ba yokelanga to koma na ambassade commerce oyo bazo sala na yebite nani azali ministre ya affaires étrangères ya gouvernement expiré eza nani boy yebsanga pona bloquer pona yebiete na yebiete c'est papa sûr qui te nous dans la colonne la vice premier ministre et puis ministre affaires étrangères. OK merci donc na eloko asali ni akonyokola ba congolais alors ngape na nyokoli excellent ngape na nyokoli onyokola na on ça kasi moto yo anyokoli ba congolais pona ba passeport na lobby ngana yebiete na bomo ngape na nyokoli wana basili nini bon kasi na nyokoli sini nini ezalaka na cimetière vous cimetière yo solo la kananga lokola mwana mokepo na nini si unazolo bakoma kama mama mukambi nalingaka yo mingi vraiment papa Charles Lou to sito comme l'option na suka mais tant ngolo bananga na solo la kana lokwa mwana moketi yo zamboli monga za musuni papa Charles. Oui, c'est-à-dire qu'au fur et à mesure déjà au fur et à mesure tokutano mingi il faut déjà yeba langage ya papa Charles ezala kandenge wana il faut yeba déjà niveau ya papa Charles pe langage ya papa Charles c'est-à-dire que tant que bozali ko souffrir à cause ya un ministre na lisanga ya bato na ye mikolo ba obanga mwana moke alors il faut biso to sunga bino alors likamba passeport bolali bolamuki bakati passeport basali makamba sali bolala kati biso ndenge ti ekosi na yebisi mais le silité normalement ce qui bo changer eloko net na mona ba changer ba permis alors ba permis esilaki au fur et à mesure ozwa ki permis na yo date nango comme esili oke ko zwa yasi mais oyo kovandika bolali bolamuki o passeport na frontière bokanga yango na lobi ke bon lokolo ba kokanga ba passeport oyo akala oyo pe azali en tête ya makamba ba passeport biso pe to kangi akompe moto akala siko ba passeport akala ba okanga bango bato akala ba koma ba boya balong alors biso pe to kangi moto akala de to kangi en tout cas to comme l'option na suka ba balandi biso ebele ba oyo bale kozela pena papa Charles Lulu ko muta molimo pe alo bananu oyo zo sala ma ekomi nini penza po atwa sosola to ebi na biso nyonso ko baneko ba eza suka eza bo mais depuis pe ba baneko ba esuke mate kiti wana solution moko pe zo bi makarte le contrat to zo conseil kaka na ba ruine to zo dinda carte la passeport na $250 le loba il faut rechanger en lisusu boye bisanga wana passeport ezanga kutu visa depuis ozwa ngo visa ta moko te papier mais yebisanga $250 eza okola mutabaki mbongo ne balai
vraiment baki na mbo na ina ibali et que 250 ebele ya papa ça au standard quand t'as demo na Kinshasa tout à fait ça na mo père munene oui donc ça vraiment mbongo ebele et moko pe ça ba makambo faut biso moko to za la ba journée ya réflexion to ba vraiment to uti wapi to zo kende wapi to komi pe esikani papa Charles Lunga zaki ne sengo yamba yo bandeko ba balandi biso ba comprendre eloko nini pe papa Charles abakisi na makambo na bandela likambo zaki ya le 19 septembre on est papa Charles lobi mais c'est kozalate mais c'est za mabe ya distraction wana distraction selon papa Charles bazo sepelana ma kilo bango baso paki wana nde bazo sepela mais tango zo ba déjà besoin de mbala sima ba bimasute non na yebisa bandeko ke ba bima na ba sauver ba bima lisusu te na ba mercenaire tala na yebisa ki bino tambo zo boloba ke suki nzambe to somo na pe loko te batango bazo continue na yebisa kabino makambo kitoko très clair na lolenga molimo yebisa bino ke temps ya Joseph et permettre que ma bena lokuta nyonso ezana bata pouvoir na opposant et bima en vigueur bo mona yango donc lelo bomoni opposant nyonso bino botela ki motema ke wana nde ya telemela ka pouvoir na ndenge ya solo bomoni babimi libanda nyonso wana nde suka ya tour de Babel na yebisa ki bino ke liwa mbute Etienne ezalaki suka ya tour de Babel na politique pe na opposition ya mboka oyo donc bomoni ke tout ebimi nyonso ebimi alors je sais que ça passe bozo se déranger nyonso eza na suka alors phase ya sika tozali kokota atokota na phase éliminatoire na yebisa ki yo ke bandeko yo bosepela bandeko na bango basepi tozwi ba ministre tozwi boite bakendaki kobongisa ba cimetière na bango po bakende alors bozala na kimia tozali na ko avancer tozana ko kende bandeko babonga manani bakenda New York ngape na kolanda bango na New York soki na bomutu bandeko yo nyonso balinga mboka ba lobite ke bon papa sa kende kuna to bouger makambo soki baboya ngana olanda bandeko ba ke New York na ndenga molimo to ko traiter makambo kuna tamusu na ko boya pe bazonga alors total ka ndenge to ko bongisa makambo na niro ko yeba na ko zala bien mais nazo senga na bandeko ya anet réunion bakotaki na butu mikolo yo siringai to sito mona kiam batika ba réunion wana prophète amona ki makambo wana batika ba réunion wana ba réunion bon to zoyer comme moto na biso ou bien et to sali boye to kangaye botika biloko wana botika ngo bobando luka kembango bomoni ye bando luka ba Martin Luther King bomoni ye bobando luka moloto bomoni ye bozo luka grâce bomoni ye bozo luka Moïse bomoni ye bozo luka Eli bomoni ye botika biloko wana bo batela bana na bino bandeko ya aner na kosala na te bokanga pe nzoto yote ezana mosala makasi faut libérer ba congolais libérer ba africain bino pe bobima na boumbu bozana boumbu na mona ki bino lelo na yoka ba chef aner na mona bango te melelo na moni bango nyonso na bilongi na ngai alors botika biloko bolingi kosala wana tana ngwe kokina ntena ko pesa bino ngonga oyo bolingi bo sakana na nzoto oyo bo sakana na ngome soki boye na moment oyo etalibi moto ezalaka couleur oyo eziki saka papa Charles Luto ba batsa ya pambola bango oui obolwanga na kaka ba rouge tant to koloba ikumika nde mona mona tsemi e bongo siko soki na rouge comme mona ntsemi makila na yo ya nzoto e présentaka couleur ni siko yo pe oh kasi ezana kati deko zoka esalani rouge à lèvres te ya rouge ezakisi bona utama posita rouge na moyo na za na posita rouge na maboko drapeau na bino na kati na mona bocha banda rouge ezakisi siko couleur rouge uti na mona na arc-en-ciel na ba couleur à rouge ezakisi siko makila mo nzamba chango ezakisi ezana bato basali ka rouge na kisi ezana bato basali ka rouge na voix normale couleur préférée nanga ezala ka rouge po ezala couleur ya makila eza via moto po ezala ka couleur ya unité ye bangole ya unité mais ezana bato basali la kango par exemple na drapeau ya Mobutu na drapeau oyo pe ya Kabila ezala ki ruba bande rouge wana bango bataki yango ba fleuve ya makila mais drapeau wana tokolongola ngo wana drapeau tokozala kana ngote drapeau wana foelo voilà to comme nous sommes suka na papa Charles Lu ndenge to bandaki na kimia to sisi pe na kimia ezana ngo le 19 septembre
oyo bayebi au 19 septembre année passée makamuni ne leka qui en tout cas biso pe tozaki ba victime ndenge lelo to comment on les attend on soit technique na bande ko ba aussi malamu tema pona kosunga image ya Congo toza ba matériel et ça biso bien soko kamaka soko pesa en tout cas pesa biso kabela biso soko kabarate ça ra ko yo kité beta kara ça ra ko à partir dans le boyo ki na ngote mais ba casse na critique ça là que ça critique avec pour biso to avançara encourage kabiso encourage kabiso lelo talabat ba olanda kimbangu namona ba otina ba message wa kimbangu na biso so bazana tango kimbangu mele ba otala ndenge ba otala biso ba oyibate la grande forte zana no bande ko encourage kabiso au vandi bo batini mbongo le émission ba encourage kabiso batala biso na miso tepe ba ofinga pe ba o critiquer makambo ezana tina temeto sala musala makashi to bunda to fongola nzela po diaspora ekitawa eza ba ordre na biso ndeko to kopesa ba ordre alors tozana ko préparer terrain pour diaspora congolaise à Kitawa à se retrouver donc 00243 89 83 77 536 wana numéro ya tout puissant papa Charles le fils ya esprit tout 7 puissant ou bien bolanda papa Chana ainsi dit l'esprit ou bien na état donc www.etattoutpuissant.com etattoutpuissant.com site ya papa Charles ou bien na ainsi dit l'esprit wana YouTube na biso nzambe pambola mamo kambi pe pambola bana nzambe nyonso papesa papa Charles confiance pe ba encourage kaye na ba conseil bitumba na bango babunda katana mike pour que Mosalo ekende liboso et lombe abattre la paix à longue sama. En tout cas, c'est normal moi mike wana isala bien pour papa Charles paix. On a biso pe batwara koluka bango. On a les actualités parce que chaque jour. On a lancé émission, il faut avoir le fils comme rien pour retourner les matériel. Donc papa Charles a gagné site tata 8 fois. Bon. Il y a problème non, il y a problème qui actualité on doit s'engager pas le. Tout à fait. Donc yo soutenir car ba moyens à la non. Hors connexion ya awa zanete ya potote vanda ya awa to ba réseau communication ba to sakana na bat to ba connexion ya awa donc ya mbongo ezokende mais connexion moko franchement donc ça qui est besoin de sur actualité mtu to ngamba donc to lembate parce que zaka ilunga papa ça le manzolo banini loko zaka ye la pato yobeka bando karame pas ça mais oui mais il faut c'est alinga fumba ça za ko Kongo alinga fumba so ga za mulu balinga fofo ya masangu c'est-à-dire moto biso to bactérie à temps c'est-à-dire le so gelonga papa ça lekina internet ça le ko bossa lisson ce qui message à papa ça le lekite ça le ko la bossa lisson c'est to za bactérie à temps faut bande ba comprendre c'est qu'on a longo la batna fazo bazaleka ke ba osepela na mosoki akufi biso to ba sepela na biso tango toza na bomo de loko biso to zoli. Merci beaucoup na pesi bonne santé, merci na bonne santé et pas grande okaza na Belgique grande okon vraiment merci na yo, merci na le fils Mata artiste amnene, merci na Flori photo mobile à Marie-Jeanne Mombongo ya Flori, merci na yo ya ndenge na insistaraki soki yo te mobulu makasi Flori photo grâce à eux ne peut image à Congo et zozongi la masolo on ndenge mesanataka atango yo tika kitu et là la ki ndenge zongeli masolo pe zongeli mukilezo mona Flori photo merci na soutien na yo na Marie-Jeanne Mombongo motema na yo moko DJ Flori merci na bande kono so balandaka image à Congo Ange Ngolu merci Yaya parce que yo po lembarate na ba conseil merci na Bob na Lucy babi bana Lubumbashi basi bakoti masolo image à Congo sala biso bien ndenge bande ko na biso ambandaka batala biso tour ata bakisi biso mais to kolemba kozala te merci na papa Charles Lou andime kozala invité na nga ya tongo alilo merci na ndeko na nga zakisi ma caméra papa mécanicien Papa John le mécanicien ya John en tout cas merci na yo ndenge ozalaki na assistance ya émission oyo ba mbote belé et pas Nicolas Bahati pourquoi pas na base alicien waza empêcher lelo et puis ndeko na nga Dostar donc tout le monde ni après awa parce que ba oyo bazaki ba victime ya le 19 septembre il y a 2016 lelo 2017 obito kutana na to solo la to ye baba plainte ngo to sala to funda ba policier to funda ba colonel ba nyataka biso wana ti lelo to zo pe suite te pourquoi inane za lelo hein ce qui pas anniversaire ce qui peut commémoration lelo to ke nana kuna na la police to tuna ba ona mbule bete yo ke funda na fleuve au saleloni franchement on peut pas ça la mbule beti mbula papa polo mbule police nga bilamba siko leo kende kofunda ata na ngomba pour empêcher yo ke funda na fleuve na mayanjili
Est-ce que manje au traité les kamuna? A traité te. Babutu na caméra papa ça. Bazonga 3 téléphones. Bazonga ba micro. Donc lelo tina olela na ko mosenga. Oyebi bilongi ya batwana. Est-ce que koyeba ba policier wana? Ba policier bi bale ba mema ba kata passeport na bo. Ayebi ata $250 nde bazonga passeport. Te okomona ba policier wana omona bango le suite. Ina ne lelo na suite te. Baza ba policier wana baza le suite. Place na bango eza na mama. Tokutani malasi mangapi na choix te papa ça akende na mama yemo ba vanda kuna ba dépenser mbongo nyonso yo somaki na passeport ba dépenser yango na mama yemo. Oui. Ateka caméra na sope $50 ayibi ata valeur la caméra na tiki bateka. Comment on a passé? Comment on a passé? Tokutana mno malasi. Au revoir. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Ceux qui croient et contribuent au message du temps de vengeance.